Bana bandal ebele babengi nga bayesi nga ah! Niki yango c'est qui? C'est quoi? Toyebi ye te. Papa ototi maboko makasi. Akiti na terrain alesi te donc analyse ya fuati na bino bokotisaka kena bagolo ebele bazo soutenir team soki team niki badirecteur badamaka bajournaliste est-ce eza normal na kati ya biro bozwi baya kopublie ke non priorité eza disque d'or te eza album soki tokos na ken pia na salle garçon mpe bafutaka ye donc ti Global TV depuis Moscou, yo yebi kaka mboka Kim Jong azala. Abonnez-vous massivement na site Kitoko Global TV. Ouais. Bonjour fidèles amis téléspectateurs, il y a Global Moscou Télévision. Donc la CPL na bino lisusu kokutana na bino mokolo ya lelo napesi bato tu mbote bao bolanda biso na Moscou na ba France, Belgique donc Europe mobimba pourquoi pas na Kin. Eh, mboka banka mboka elengi tolinga yango kaka bongo donc merci mingi na bato tu bakutani bakolanda biso mokolo ya lelo donc kande nalobaki actualité ya lelo eza domine na concert oyo elekaki weekend passé ya anniversaire ya jdt monopwe en tout cas concert wana etiki bato mpenza na mposa na niveau moko ya kosakana te epesi bato mamoko mposa ya dynastie eh, album du siècle donc eh, concert wana façon elekelaki non ti lelo nga moko wana nazobisa bino osalaka moke moke après 5 minutes natali yango après 10 minutes natali yango donc ezalaki nango juste kaka fête ya anniversaire mais ambiance oyo elekaki wana ferre gola lepade nika bolonina jésus de nuance eh, na bamasa na ye ba Bigington ba JDT en tout cas eh, bolo mpela mpe azalaki wana esalaki eh, eloko moko ya bien mpena babengaka pena union sacré mpenza esalaki eloko moko ya bien donc eh, en tout cas actualité eza domine na concert wana e tokobeta mpe masolo oh, eh, comprendre bebe tension quoi bebe tension ayaki mpenza eh, kosilisa balokuta tu ya autotine bebe tension inosbi ayaki olakisa bino lasi bato balandaki yango ya émission Isaac Marie ademontre biso comment ye déjà banda koutiliser baautotine devant devant depuis avant po bato baoyesa biso après 15 ans que non après 5 ans bokosalela yango quelle contradiction donc il faut étant qu'un grand artiste avant oleka na télévision ensemble na babiro soit disant stable boanalysaka makambo oyo leader na bino koya koleka na batelevizio aloba mpo ekosopa bino ekosopa bino soki so boleka na batelevizio boloba makambo moko oyo eza correct te ekosopa bino oui tokobeta mpe lisolo je ne comprends pas disque d'or edindi na mai ya tiki eh, babandi deya koretire bamaloba oh disque d'or eza priorité te banini banini l'essentiel oyo oh, nini mais disque yango mpe ezobeta te ah, tokobeta lisusu lisolo bulu eke compte entre bango ekomi oyo oh, bapesa ye mbongo combien bapesa ko combien e nzoka bafutaka bino nde mpo boya kodefendre ye donc un artiste oyo bobenga soit disant numéro 1 yango na ngai natuna Ken Piano, Mbuta Likasu, Frank Stemay, Demer, Nenea, bino tu nde boza wana ntango bobengaka leader na bino numero 1 ezala numero 1 ya nini numero 1 ya kowanga na bazemi numero 1 ya kowanga na zemi ya bana mapasa numero 1 Ya koyaka koloba mambo lokuta na ba TV to numero 1 ya ba featuring. Parce que na comprenaka te, bobetela biso kaka numero 1 na biso na minute oyo ye wana numero 1 oyo ezalaka ezala ya nini? Boleka nango na baémission, boexplike biso, parce que jusque là navandaki mpe mwa mingi na kati ya banumero 1, me naoyeba te numero 1 wana ezala ya nini. Boexplike lisusu batelespectateur, parce que so bolobi mpena ke numero 1 mama miziki, lokuta na bino, bozokosa, bozokosa. Leader na bino ya numero 1 te. Mambo ya lokuta oyo azosala na miziki ayokisa soni. Ndenge nalobaki toujours, tokosukisa na makambo ya team, soki team Niki, makambo wana etali biso te, etali mpe bagaulois te. Makambo nde bobwanganaki bazemi, ndenge bobwanganaki basi, ndenge bosentanaki, ndenge bokotisanaki na baprison, etali bino. Wana etali bagaulois te. Bino osi bomona bagaulois bakota makambo na bino? Bino nde bokotaka ya bagaulois oyo asundoli mwana oyo boye na boye. Bobetaka nde masolo na bino, me bokotisaka bato na babétise wana te, parce que Ferre Gola aza kuna te, bafanatike na ye mpe bakokotela babétise wana te. Tokosukisa wana. Bon, mpona kobanda, Innocent Balume alakisaki biso na émission passée autotune ndenge nde nalobaki yango na émission oyo elekaki lobi. Autotune eza instrument te, ekotikala logiciel kaka ndenge ngai nayebeli, ndenge mpe biso tu toyebi. Soki bino boza na bapreuve ya kolakisa bato ke autotune eza instrument, ala etali bino, mais biso toyebi ke autotune eza logiciel oyo eyedaka bafaux chanteur na ka ya ba hors gamme. Nde bomonaki la fois passé na concert oyo elekaki ya Fally, bomoni ba hors gamme abetaki, eservaka bango nde place wana. Omoni autotune ere répondre te, okoki ke hors gamme na ye emonani. Donc pour dire que eza machine oyo eyedaka na bafaux chanteur. Maintenant, pour les vrais chanteurs comme ba Ferre Gola, il n'a pas besoin d'autotune pour abeta concert. Donc par là, épargnez-nous na bamoko autotune, parce que déjà mpe bautilize utilize yango, bautilize yango na bastudio. Donc ndenge kaka Innocent alobi, depuis 2015 déjà betela yango. Donc Bébé Tension déjà ayaki kolakisa preuve na ye. Quant à Ferre Gola, oya kutu kolobela makambo wana te, parce que etali ye te. Mambo autotune etali ye te. Yayembaka déjà kitoko, aza na autotune naturel, donc akopanza yango na ndenge nyonso alingi kaka ye. Donc merci beaucoup na Bébé Tension, Innocent Balume, na éclaircissement, parce que nazalaki mpe na posa nayoka mpe na ngambu na yo, parce que ngai na koyokela yo, parce que yo mpo oyebi miziki. Makambo ya team Niki, ntango bazwaki bazemi basente bawangani, ese omonaki gaulois moko aye na televizio ya kobeta masolo? Comment se fait-il na baanalyse ya fwati na bino bokotisaka kena bagaulois ebele bazosoutenir team, soki team Niki? Niki yango c'est qui, c'est quoi? Toyebi ye te, toyebi ye te. Donc épargne bagaulois na babiloko wana ya buzoba. Baza kuna kutu te, baza kuna kutu te. Ye artiste na bino avantela bato awa ke non, c'est lui qui a un bureau stable, mais bureau stable ekoki kosala mosala nango te sur tous les plans. Bureau stable obsédé sexuel entre bango kuna, badirecteur badamaka bajournaliste. Est-ce que eza normal? Na kati ya bureau bozwi, bokotisi kindumba, sexualité na kati ya boulot. Yango abengi bureau stable. Bureau stable, ye moko soki président, soki mokolo orchestre, ayaka kopesa bainformation oyo eza valable te. Abandeli biso mambo ya disque d'or na 2007. Bosa kamix awa, kamix awa, bomona nazwa na ndenge mo nazwa nini, disque d'or. Ti lelo disque d'or eya te. Il y a pas longtemps lisusu auto promettre bato ke disque d'or ezoya, ekoma mpe kaka te. Ti lelo tokoyoka oyo mpe soki mpe dindi na na mai ya Turquie. Après baya ko publier que non priorité eza disque d'or te, eza album soki tokos. Mais pourquoi tu es passé tant qu'un grand leader, pourquoi tu es passé à la télé pour nous dire des mensonges? Donc bureau na yo sala su musala malonga te, bulu yoki ekomi entre bino, bulu yoki ekomi entre bino, mais vous passez à la télé pour faire les analyses ya bato kutu bakipa makambo na bino te, pour injurier bato kutu bakipa makambo na bino te. Mais voyez comment votre bureau est en train de fonctionner. Ekomi oyo bafutaka bino, oyo bafutaka oyo soki Vincent Toulouse, oyo Frank Stemay na Ken Piana, sale garçon mpe bafutaka ye. Donc ti osalaka mosala, tu viens à la télé pour qu'on te paye. Je ne me vante pas, biso oyo tosala mosala baanalyse normale, concrète. Moi, je n'ai jamais touché même un franc de Ferre Gola. Toza ebele, batrésor baza wana, toza ebele, bamobola teti baza wana, bozo comprendre, bakile ya kiles baza wana. Tolobaka makambo oyo eza clair. Banasi basele nakobosana te, bamukwa tombolo baza wana, le bogard de la presse baza wana. Tolobaka makambo oyo eza normal. So otali makambo tozoloba, bien que attaque eza, mais nous parlons que de nos trucs. Nous ne venons pas ici vanter des mensonges mpo kaka tozala na succès, mpo kaka tozala la page. Non. Ouais, donc ndenge na bandaki oloba, Ken Piana, mbuta likasu, demain soki mpe banene ya soki mpe banani, et c'est fini pour vous. Bozangi na bino actualité ya koloba, bozangi na bino lisusu makambo ya koloba, boyasino makambo ya koloba te, parce que autotine, makambo ya lokuta, boyoyela biso batrophée. Trophée toza na ntina nango mpe te. Bobeta nde miziki, bobeta nde miziki, botikela biso babiloko ya pamba pamba, etali biso te. Omoni yango motambola tambola na babanal makolo wana tu aluka visibilité, mpo amoni ke Ken Piana, Vincent Toulouse, Frank Stema na Nati Lokole na Papi Mbonga baosala su bulo te. Alobi awa bana mai balembi, makambo koloba eza lisusu te, tikanga mona kota na terrain. Akiti, aketambola makolo makolo, baolanda ipare mpe alesaki mpe te. Bana bandal ebele babengi nga, basinga: ah, papa ototi maboko makasi, akiti na terrain, alesi te. Donc musique so ezalaki Ferre Gola, mais nde tolie. Ah, donc faut oyeba kosolola tant que leader, faut kozala play lowa Ferre Gola. Ferre Gola apesaka bachance, Ferre Gola afungolaka bamasolo, Ferre Gola aza wana te kaka yo kaka ye kaka ye te. Omona orchestre moko elona na bajeune moko talentueux, bajeune baboga, bajeune bayebani. Otali boye, omona mpena balimousine, omona bafils ya métier, otali bakunzado, otali mpena boye, omoni bablaise créateur, otali lisusu animateur mignon, tubidi ya mboka, otali kuna na bato, otali mpena Nicolas, oke na basolo, omoni mpena baadi solo, omoni mpena bamaka uzi damba, osanti mpena orchestre moko boye soki etelemi mpena boye, mama na essence eza te. Orchestre mosusu bobenga o orchestre international, soki otali chant, attaque, chant lokwa batata, tama bango mabumu, ta bango milai, estema eza te, pope te, eza te, mawa plein. Et puis bolekisa bata na bino inutilement. Après boya kokanga bato bandoki, boya kokóma o papa biso alokanga lokola Kabuya koma otelengana na France. Non, non, Kabuya kuta ayebeli avant. Donc bamakambo na bino tokokota yango te te. Tokobeta nde lisolo ya grand artiste Ferre Gola mpona concert ya Casino. Ndenge kaka nalobaki, mobilisation efo oleka biso mo nde toleka na TV, eza ya mama na motivation. Babiye ezosombama. Hein? Concert wana ekobetama bel et bien mpe ekosala plein. Po Ferre Gola c'est un grand chanteur. Dynastie eza na ba vrai ba chant tozozela yango. Papa Hervé toza vraiment na nzala ya dynastie. Toza mpenza na nzala ya dynastie, toza na mposa mpenza toyoka dynastie. Toyoka toyoka lisusu to revivre belle époque ya baninga na yo ya, ya Wenge Maison Mère. Harmonie mpe ezoya na makambo na bango ya kocorrige bango na bamiziki ya salite salite oyo bayeli biso ya babétise babiloko ya buzoba oyo des fois eza na soni ya koyemba yango na miso ya baparent mais tellement congolais encourageaka na ye bétise oyoka bato baye bape pa donc moya kutu ya koyemba yango eza te talaka biso donc un peu respect. Et puis ba gaulois ba papa bazali ba mama bazali bana pe bazali jamais tokoki koloba ba bêtises wana awa mais du moins to soutenir artiste to s'abonner na ba chaîne ebele ya ba gaulois. Ba gaulois na koloba na bino eloko moko il faut biso moko tozala mobiliser kozalaka gaulois ya monoko te il faut to sentir puissance nayebi ke bozalaka déjà mais to sentir ntango olandi émission olike otie commentaire na yo puissance ya artiste ezomonana po bango baa eloko te. Merci beaucoup na bagaulois tout tozala focus na makambo na biso tokota makambo ya bato te tokutana prochainement quoi. Global TV depuis Moscou, yo yebi kaka mboka Kim Jong azala. Abonnez-vous massivement na site Kitoko Global TV.